Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oui, DiCaprio azaki ndeko nganaki DiCaprio kokutangai. Tozaki bien ambiance famille. Mutu na mutu azaki na ba destin na ye. L'air amoni ke er na ekoki. Asimi nzela ke DiCaprio akende liboso na ngai. L'air akei na yo ka o DiCaprio komi ko manke mama bandi ko finga mama. Temanga pena makamona na kipa na ngote na kipa ngote. Monia aisengo ya baluka toni zaki ni kolela mera baluka na mabele papa ti libanda pour yana yo vandi pas dire so vanda ka be porte funga pa malinga ko mera koti non la mera pas mera ko inasi mera bando lela na mabele bando ka bimiti libanda zunguru tamana to pusana mama nini na buzo sema même si tu dis qu'après on a le bique maman ce que zo baluka maman zape zo bate pour aboya yo mbala moko c'est que yo pour le bel qui m'a bien moko bo e blessé qui on même so boya pe ko jouer bo sangani bino nyonso abo komi papa moko maman moko bolingote sikola rapeki si bango bayoki na cause ba esi mama ke mama bazali nde mama siko comme ko loba la bango siko na kanda wana siko nde bango ba sepela kite espoir pas que DiCaprio pas lobwe nde ba guerre na bango na ete ko sama na sima après to ko ka ke espoir comme na zemi ya DiCaprio nde ba bota petit prince Belleville aussi kabi Rosine na ebite ngam na esi Belleville niveau ba pele ba benga ngai siko batu wana badoki voilà e bango ba beka na ozaka batu moni to moni muchopi to moni muchopi obi ke batu muso le bisangati ba le bisangati ba jeune fille bon rôle ngana zara shonga sala na mosi toi ba ça déjà en quatre est-ce que nganga dis ba mimi ka bongo ba jeune na bango Olanda mimi merci na nani na mito kende tililo vande ki ovandi bo travail sote odoni o malelo azongi si mucho beso na scène merci pena ono singa ils ont Belleville parce que Belleville rôle na jouer qui songi on dit imbécilité film imbécilité film on a été on dirait déjà na joie le quoi dans déjà notamment ba benga pembeno ozi mama bo jouer no il faut zonga mama bo jouer na salini babi yumo ke ko senga mama pardon na ipa mama uzo mama na ndiko lela mama yum to bi misinga siko mama ngokanga carrière na mama na yebila ndiko lela mama ngana yebina ngelo côté mama likamoni ni mama taka mama yo lo baki boyete mama ngaite yo lo baki boyete ngaite mama bi esile na yoki na limiso za mwana ngai major o za mwana ngai mais mama limbisi ngai abengi pe bana rabi makambo ba koseli muchopi ya solo ana parce que taka bana mama somba lu mabe no yo ka bana mingi yo ka bana makasi sabote omoni utali be bimi akape na jewa na karambia kana musalo na obangisa ngai muto obangisa ngai zate nani open nga na obanga pa sila na joana yi SB ayebi bien jeune nga makasi ye mo utanda lo baba muchopi basila lo baba muchopi alobon liboso ya Rémi Kilola c'est na kosi na éviter ye mo baza soka tala émission baninga na ngai wana grabi mwana mali ngabusani ke ayebisa ki o senga rabi sko bi rabi wangana na bomba te to solana biso de kitoko to zonga na bien rabi bi muchopi benga ngate siko camarade na biso susu azora banota mana rabi yepa courageant o abenga ite bon à l'époque na juma mutu mo bina Londres aso sala ngape bien wa ngobala tumso pe o bandi o mo balo mabe na o se ki sarepe bele kutu sutu mikolo balibi na ngani kasi mo tazo na YouTube aito simbat mais muta streaming za nzambe prophète onisi nzambe pe message yango il fallait utakuna biso na biso mais uti pa muta poto nda tindeli kasi teo kisne banda kala kisna na seka yango mona na commence ko tanga prophète nango nezi makasi muchopito so yemo ngamo pe na vandi na ngasi na tema na zana ngaboye o babi oye bate zale king oye na YouTube zale king Mimi mobimba pa na ka bongo mimi kama na ngato zani bien na moni mobimba Deko mwasi pe ya mobali Posanzo tezali moko ya ba 5 organes d'essence to sengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB.
Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine les taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Lait de beauté Déborah, il y a un des kilés. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux pommes brunes et aux pommes marronnes. Lait de beauté Déborah, azo bengana tache noire, cicatrice, tampon, cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, na pesa yonini. Fondation GLB, zonga kizamba, ekota kilibinja, basoko, mandaka, mata, basangu, tine yali, poani, kuluka njete, esa la bino nini, Déborah. Mafuta Déborah, esa mi la plante naturelle. Mafuta Déborah, ekati bango baoba. Mafuta Déborah, ekati, kata, bao. Mafuta Déborah, sucre mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Kinshasa, plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, Nabiso ya Congo, Liziba TV, Balandia Kevin et Panda Lekecho, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Mopandi Sango ya Solo, le jeune producteur Nabi qui va maman tout le monde entier au Balinga Kaimcho Nabiso Kati, au Balandango Anakati ya Congo, Liziba TV, Penamon de Mami de moi, ma maman chérie que j'aime beaucoup. Ma reine Nangai Namoni, maman Nathalie Fiki pour monter ma papa pour le Fiki pour FBT Missalade, Penabouzenke, Ya Gisèle et Tati, maman Versace, la bien monter ma prince Wiklo Jouiner. Bah, ils sont en abattoir bongo, bah, au salle, l'homme a bien, bah, qu'on donne la vie, il faut remercier Nzal. Et on a la commission d'Enzabe pour un appel sans papa pour le Fiki. FBT transfert d'argent, mbongo partout, dans le monde entier, au Belgique na FBT, au Kozambongo, au Tchèque, never 10 aux mbongo, ça veut dire ça traîne pas là-bas, ça a été toko, puis na pisi bato beba linga Kevin Pandale Ketchou, balinganga, ba joueur tout yambo kabongo kasongo, bientôt là tous na kata Istanbul, wana ça va bouger, ça va inda. Bato bolinga Kevin Evan de Ketchou plus c'est bas na Turquie toujours à la wana Turquie bientôt là déjà toujours na rata Turquie c'est les mangaya valimba la cargo na pesio mbote bino tout bogali bongongo bino tout na linga bino ngapi na sepeli Kenny TV déjà toujours na fifi miel bongama déjà sombele suka likamu na kati ezana Anya Star na zoya bato tout tade de motiki le parce que mission tout ça ba carrière na bon pe na Turquie toujours ça na pona ko sepesa bato tout batala rabiso lelo nazana Nabi qui a CP Sarabino, à ça qui m'a dit Kitoko est belé, pour l'instant na YouTube il y a des commentaires et Kitoko OP, et c'est plus c'est ba fan au balingra théâtre, puis na ba fan au balingra et puis na gêne au alosala les autres CP Sabatu mingi yango tenga kwa le ketchup na yamba obeka batu ba osala loko ya malonga ba ko pesa pe musa na biso valeur parce que ngamo pe na zongi li musala na zongi so comédie parce que koza libanda ba comédie mo ba zo considérer ngati ngamo na zonga na théâtre on to tanga na siko biloko poto yeba nini ekoleka na kati wana nazana ye na bina kuma muchopi to koyeba ka to développer ni awa poto yeba lisolo plus na ye parce que za kati c'est comme on comprendre que il y a diva mais to na kiti baby ba fan ba maman faut ça la que vous créez le moment pour la kit diva parce que évidemment moi kit au cham il y a des tâches chaque mois contribution mais kit ça to na kit moi des marques montaya ko ça vandi pour ça va bien. Bonjour. Bonjour les collègues. Ça va? Ça va bien. Bien habillé. Merci beaucoup, merci. Naseki ndolofi ozozongela musala ngo. Si nazonga parce que vous allez banda trop ezamabe yango nazongeli naza déjà artiste et comédien na meki mo muke mais nazonga na parce que vous allez banda bazo vala na ngazo yeba te pour Paul mais beaucoup de ngande ifuna na katbo yango nde makambo. Muchopi ezamba liboso nanga na yambone émission na kati otala yango natala makasi déjà pour une émission au artiste comédien balinga kada mso bol ka ba détruire yango mais to calculer yango parce que nazala star ava ba tebele nazala Kevin ava bango ba comme basta nazala danger ava bango bazala danger pe na pe ko sala droit de réponse pété borozela ngai borobela maboma
Charate. Bon, Ebinzambe. Ebinzambe. Tu vas émission de prière et ça la bien pour faire la biso masona biso na losambo. Oui, Nzambe, na pesi merci pamba toza malamu. Yone mutolinga kiki mokola lelo to sala so émission. To tambuli bandia mituka Nzambe. Oui, épargner biso na accident ndenge na ndenge. Nde lelo to komikati ne siko Yesu. Tika ko bande mission na biso e bandeliti suka Nzambe yo compagnie biso. Yawe na ebité o bakoloba nanga pe o nga na ko répondre nyonso utaka epai na yo. Ba cameraman, ba réalisateur biso nyonso totiki bango na maboko na yo. Conduire biso na émission par le nom puissant de Jésus-Christ. Nous avons ici prié. Amen. Amen. Maman Nathalie Fiki pour monter ma papa pour le Fiki pour FBT Michalande parce que Mikolo soza moi si en bon. Moi si abozui. So ba obenga okana na komono pamba c'est que vous êtes de l'autre côté. Wacha kada. Neti da Nathalie Fiki pour da Gisèle Tati. Da Gina Longomo. Tabada on a passé en bon. Ce que ba obenga normal kita pamba boso ko na bozui da chichichi bola. Mucho pis. Na sepeli ko yambo lelo na plateau na biso avec ta makoto tuninga leke bon diva na été divise na problème parce que musala wa sa to sala yango ezo bebi saka ba kit mais tebe que grâce à bata la biso à la prochaine dive ko za déjà ko zo pour créer pe bureau structure mo bimba ya plateau ya bien il non kati bite so no kati na yo di solo na yo na bata la biso na to za a biso vandi a te bana no bo mwana ya muchopi muchopi za nani vrai non za nani. Oui, vrai nom nangeza Rosie Ungenda là na profiter na sa famille Ungenda Mbote mes condoléances na famille na biso famille Alanga na famille Ungenda za matanga na kufela ebongo papa leki na ngai. Mes condoléances. Merci. Rosie Rosine. Tu es dans ma solo ya Rosie kasi. Tu es dans no bo mwana mukia Rosie. Rosie za mwana wa boti papa na mama ndaka libala. Oui. Expliquez biso vie non là. Kati. Oui, ngai Rosie na mwana Kasavubu na api na mwana ne grandi na Kasavubu koko lonka to longwe Kasavubu to koma bana bandal papa botanga za na Paris papa Willy Ungenda na pese bambote mama na ngaza na Kishasa awawa naza mwana liboso et papa na ngai et pa mama na api mwana liboso mais toza 4 filles garçons moko toi na biso na famille na biso to vivre na biso bato ba yibi famille Ungenda nazo vantete betela zo ba mukie na ngai na Kasavu mon vie to kende vie na ngai vraiment Rosie azeki tilega na botami kokola na ngai maman na papa bando yebisanga vraiment nazeki de fille mo be courageuse et moi ya mukie nazo beta bana mibali ba bobo Ungenda jogo na biso bobo Ungenda watu zo bunda na bobo baolo babina Rosie mwana za buna mut makasi mwana binda non amwa mukie ba Laetitia ezoka na Paris na pesi mbot na Belgique kokola na nga nazeki fille mo buna nazeki bien nazeki respect avec ba mikolo nande ko respecter bato mais nazeki binda soki koto na zefo animation zala si nazokola nango ba classe to bandi ko kende nazeki seka na yete le ketu ba classe fo yo le kantina ndako na biso nazeki soki kana za na sali animatrice monene ngai ba punition ngai ata baninga basali ba makelele na bango seka ba dede na biso ba ye bande ba ke ezaka Ungenda vraiment na defi mo animatrice na zeko animer na linga pe kobina na linga kobina makasi na zeso na so bina pele faut ba sepela na ngai mais scolaire na kola wana na à l'époque na batata mwasi na ngai na Lemba famille Alanga tozaki so esko touta na série papa Wemba abande makamba ba fieti wana ngabinga ifuna zana ka danseuse na kino to na muke oki mwamba na ke mwamba Rosie na Kasavu botami la vie na bino c'était comment parce que tu dis donc ta bota makana ba vie na ba kana ye musulina to bota maki we papa za ko za ki mutu boy mais tu ba muke na yo na peut que et que zongi sara ba mama bebele l'émission yo to ba na Rosie
parce que baninga no pe musu bokola so baza pe libana mboka kotsaka bango po erapelaka babiloko. Ok, Rosie bakoli na famille moko yona lobi famille na nga famille ngenda na Kasavu Blisala 118. Vraiment eza famille moko ya pamba te. Po eza batu musu balabanga poko sa théâtre. Na salon po na lingaki na botama déjà na toto côté de bien. Na zeki vraiment bien. Famille papa na biso mingi baza mingi libana mboka. Naïba na nzala te mais talaka bo mwana na biso ba camarade entourage beaucoup tana bango bozo kutana ba camarade mususu mususu awo memona vie mo yo linka kozala na vie yani ba misusu bazeke mususu ba otamba makolongulu mais biso mo otamba makolongulu ezati so monyo makolongulu tala seron papa so mutakanda papa linga ma botanga to linga ki classe mais to otanga mais na avion le kutana baninga koto penda ndeskola la nzala na yeba kiangote to de vivre na vie bien kolia kute msusu biloko pene oyeso ngi na fenêtre au kabila munga biloko tokola na vie mo ya bien o bat bazo talanga ba yebi ba Beldine Sengo ba Marceline Kikoma ba kamana nga ya tongo ba mi ya Peperas ba yebi Rosie akola na vie ya pasité tokola na vie ya bien ozotanga na yo pe kitoko natangi na ba école catholique n'est ba école Christ Roi natangi na ba école ya Lembo natangi na ba lycée Saint-Robert vraiment Rosie, obi étape morobe okola ikambi ya fioti c'était quoi? Ya fioti siko na linga kobina na zaki sili na fiti ngapenda menert ngai na classe pe bondes makambulo ba congé ba biloko mo ba journée culturelle na classe na ba école nga na zaki wana na linga kobina mais est-ce que zaki na tata mwasi nanga kufatika biso fi nani ifete alanga abingi mama abiso aisa bi Rosie banguna Marlène bangba ke papa wima mais kuna baboma abatu parce que batbeka kikubina na kozala danseuse il faut lekisa bana ba idée na papa zapi moi papa na poto papa kenda poto kala tongo biso mutabuko te na zaki dena koli déjà wana dena passé déjà première CEO c'était cause à quoi papa kenda li poser qui ndé papa libota na bango muntu a train ezaka mama Clotilde ngenda ngana obenga ye koko ba mama biso ba mama Mélanie ba mama Liliane bazé belé ba yuyu manzambi famille papa siko bango bazaki ngai papa boyaka parce que les nazaki mukie babi Rosie aki poto papa bité na affection ya mwana taka mwana liboso papa bitenga na posa mwana nga azato kola na bité fala kende parce que à l'époque bana mnyos misusu bazade na poto kuna déjà bakoli papa boyaka mais ko sala ki papa musala ndé ko sala pente comme ko boité des familles balbité yaka o sala na ofi na o bandeni obenda bana kuna ndé ko sala ki papa akindaki ndaki kuna pe azo évoluer pe kuna menga siko ke poto bena kenda tongo ngamo kaka na ba makamo yebika mokili yango ba réalité yango famille mususu moi o tala pe famille tem su batu misusu bazo sala ka ko freinage mais na ngana na mona rango mabete nzambe mu talingaki ki ezala boy parce que sona kenda poto tem ngana za mushopi ote na koza te o moni ke moi respect ngo pe na famille so ki po le biki na posé lokobe e yembango même si so zaki kuna nzambe mo yebika ke za destin na okendaka kaka ceci le destin okendaka kaka tout compter sur lango ya fioti na benga Jilimulanga moi na se présenter abina nga yaka na matonge na couloir na bisi Marlène to kende siko mama tata mo na biso abingi mama biso siko mama biso ba mama mo babanga ya nzambe taka mama biso ko linga mobile na papa na biso mbala moko na zemi na ngai siko batu mo be akoli déjà na famille mo ebi na makambo ba loyingi wana te mama biso abanga kalbi te Rosie ko ke musalo te papa bino ayebi oyebi bien papa abino alinga makama classe alinga botanga classe parce que papa sondo lingana ça littéraire doit suivre papa abiso on nga lingaka oza journaliste o comme journaliste oza munene o suivre ezeki papa biso mezeki ngai te papa nani papa Willy Ungenda do pesembo alinga ibongo la pena profiter na pesa papa na clé Kodia le silence donc motema maman Leontine Kodia wa ba papa na nga penza bana Paris nde nabi aloko mama boina tika na ngai abangi singa pena mama bakisi ngabi na pe na dope ya théâtre na sexa pe ba tu na classe na famille pe na sexa ba niveau ni d'étude
ngana niveau na ngai te mozolingo sablo kwa wana le no sana komi na 5e humanité ko commercial parce que nga changer ki papa linga littéraire ki na commercial 5e commercial si comme mon hotel nga luko ba boy na bon na ki na nga manjo ta shik lo yingi ta shik lo yingi na sekongo ba o ba chani ngabi on ndako na ngati ba mami jokisa ba opela ngabi on na ko kangote na changer chaîne boy pa ba bobo siko ba yenda ba mamisa ba la duchesse ba chief matuza le ba zaki ngabi groupe ya nani ya kasi président kasi ngabi funa chakali ya ka ko na usepe otaka ngana na lemba bango pesu lemba na ko benga bango na bengi ba pesi ngapi na sipayot wana 2006 kepi wana na kuti tala plein ya bato duni okutaki wana na kutaki ba mamisa ba bobo ba sam ba la duchesse na kutaki ba mimika beya mimika bongo kutaki susu banani bazebele ba mama Monique ba mama na kutaki na mama Chako na tatu Kalombo atika biso na kutaki bazebele mama Chako pe na kupa azalaki ko travailler na biso azalaki lo kwande si bon bazeli ko bata bureau kasa tikele bon de ba cadre biso dele na yo na se présenter au sala théâtre ngam na sala théâtre te ça théâtre te nga ça te bosko mutayamba nga ezaki ba mama Chako bona série boss bazalaki boss na papa Mayo ndi batuni ngo ça théâtre ngabi na sala te mais na ne ba école boy mo animation na sala est-ce yo ko katala batebele ngabi na okoka na sali pe ba lettre na ba sengaka na pesi bango tozaka na ba tozaka 10 filles na 5 garçons sur quoi 15 bafini naibi nani Christian akenda poto déjà Christian comme travaille pas papa na biso nani Masebi mbuto Masebi na batu misusu bakata na misusu penza na yebi penza te nde na ko kutana bango wana pa ba matisi biso moko na moko a se présenter sa test na 2006 na juillet na série ya foire Fikine les Rizali Maromo pa na hotel pa na ta mon chief matuza mbamon unje kama kilana ngaye eputana me chief matuza abenga nga pesu na ba film ete atele bina sepeli na yo mais ko pesa ka biso mukongo te soki penzo loba tala ka biso ko pesa mukongo te na mukongo benga ngo do yoki na kangi kandinga lobi na omona batu musuku na azo pesa mukongo ba koti singa na sa test ba bifo sala yo moko siko na talinga bina ndo linga peleni kalema mingi namna ko meka oyelinga babina sala oyelio na bandi mombilo Hélène Kalem na telika nga lokwa ezaki dimanche na zaina foire Hélène mtanimaki leo lundi répétition ngabna betaka biloko Hélène Kalem lokwa na linga blone banzunzunzunzu wana na bandi pet ngabi na mincho ndeza bezaya ko beba na mincho filikini efongami babi kata no mamo sala lo ba vérité ngabi na sala te na lobi bilo Hélène Kalem na nyime wana baba maiteli ngai la duchesse baba maiteli ngai bobo babi maiteli ngana mamisa cha babi nanga jouer na bango yo camarade ya mamisa la duchesse na bobo bambanda ba yo kutana ngami mibali na yo na jouer na bango bobo nani bakoteli ngai susam la duchesse kwa bonga misko la duchesse na biso bonga bina minto ne za bobala ngati wa moni aza posa tikana ngatikali so amoni akindakini babo bakati babi no asala petit onzunzu nde ba mafichi banjo tunango sala théâtre ngabi na sala te bino nde bo former ngai babi non tozuyo ba retenir ngambi na eba epete biso to sali ba test wana ba koti ngai sune improvisation na improviser wana na suka ba beti calcul sur 10 ba pesinga 8 nande to zaki plus de 15 bazo biso ndeka 5 filles ngam tel boso ne bazwenga na Christine ba ipsinga babinanga osana art na nzoto kubanga te kuza complexité bimisa art na yo après semaine to sala sikoyo nanya ye président Kass le président Kass ay test président Kass tali abi atuni bonga bomoni ndeni utebo ndengo je bo sentir ndeni ba nous propose bande mon habiter ici la katina ngapi yo kanga papa yana linga bebe mingi nde yango wana na bandaka siko musala na bandi pa na bango me ne omona misusu
na classe na qui répétition non qui ma classe na bin na tika na classe non na continue non elenga ça te na tika classe tika na classe na tika kisko classe wana 5e na bandi sko elenga théâtre continue sko elengi te bato na omona ba na TV sko na mo tika na famille wa ba yebi na onte na oke na yo batama Ginda théâtre batama ebika ginda classe na kina oui non non que non yo batama des na zipo na lati uniforme là na komi na répétition na longo uniforme na lati tenir répétition na koti 11h na kati c'est bien la sepeli pe ngabi na okena ngapi classe te na continue ndé na ko sa ko ngabi lengane ko kota ngai na kati maman classe les kasi abi to tourner film on peut ngas ko na kati fo film le kana kini siko na tous les cas mardi bos ko ndeni film on le kité ba na te ke poto ngabi nga sa poto te so na obanga retour ba famille kuna ba mona ngabi nga za pour sa kini aba camarade na ba mona nga ba kiti nga na poto ndeni nga na pour sa poto te nga ni ndo na poto za na avantage makasi mais na yeba ki ambote ndeni mona ngabi tous les capines à CCTV et moto boité et mon ngabi na tika na ngai na iko tika parce qu'on a zongeli moi classe na iko kata wana na jie na sala ka kwa 3 mois na iko kata et comme na janvier na tabi na moni mama linga ngabi na linga pe mama mingi na linga pe mama mingi ngabi mama linga na sipla ni makasi wana bandis ko premier penja film na penja recrutement na bengi apesi ngabi adresse na kepe pa mama linga asoli na nga sepeli na ngapi usale pa kasi mabeti nga na linga ozo bana moto te ngabi te mama so tuni ba ngamu na longwaki ngamo na longwai na ngai problème te awa pesi nga jour à répétition na ina kuti ba papa dudu ba papa dudu nga forazali ba papa louf ba te belé penza ba mama kambo ba ngoni so na kuti ambiance ba papa mandosi ba rabi ba sara linga ba toucher ba yambi nga test pe wanda beton de dada tata ma linga ko kablo ba te ba louf papa dudu yem to zo rôle agitation abim to jouer na rôle ya fille wana au kokate mais pas maman linga ezeki comme ke kuta ba fille belé mandeti banani bana oba batika misu bakina ba poto ba mama beta bana ba Paris ba te belé ba ties ba espoir di kapu yende ki na sima na ngai mais c'est qui zoua vraiment il y a face à face penza boy mais le quoi nga zena muta kif na kipana ngate na mona nka normal bazo silika ya ikaka lelo ndeni ba pesa ye rôle malinga bina pesi parce que azo pesa dote na pesi pour azo jouer zo tika bat maloba na pesi bino zo za complexe na bozo banga mais zo banga ngate a jouer na papa dudu zo banga te mama lobi oya tournage na boyite mama ndi on a bandaki et pas mama linga ndi na ifolo so lenda bandi pa mama linga na monye lengi yango siko mbonga ezo uta poto ya kufuta classe ngabi ezo panga na isi mama anu na ozonga classe usosonga classe na sepeli mama boya kite abinga pe bana nga batangaka mais mama okabula ndi ngabi te mama lokwa répéter to bandaka neve mais pas bien ka yotanga na tangaka mais okataki no na kataki na 5e siko na kati na kati na iko zongela na retard te na silisi na sisi parce que anese ki moi mulai na zongeli tito jour congé wana na iko zongela siko 6e siko mobimba pa mama linga ngai mama ndila se befuna na zongela classe mama boya ite pa du pa binangeza bonité mais yeba kaka jour na yo ou bien oya kana mukolo moko tournage pe lokota tourna des jours de tourner mukolo moko retomber za kinde na famille ya on a okinde l'air na bandi ko kende classe tournage ce qu'on a kin aba rôle principal makasi c'est quoi singa ki rôle tourner na ndako mo ki classe isate kabi na mo ki na intervalle de ko ça film moi pas maman linga oh papa biso ko mona nga pinza ezeki papa faski fayet maman papa l'air moninga bingi ba maman bo moni laisser aller et comme na mwana ngana moni ngako bosi ngana zo wanga naka ngate mona ngane bike pote za munene ba mona te nzoka di papa biso batala ka miloko yo famille ba wili to moni rosi asuri ba changer comme muchopi eza ye to ko bosi na mwana biso te papa maman kanda wa na sala ba nebele papa biso tondolo banate papa moi ko benga yo rosi falo tanga classe bani ba makambo oyo ba théâtre pa biloko pamba obantiango mais fino baby boni zo baby c'est éducation na biso ngaka banet kaka na téléphone et baby ça mukolo journée na ngai na vanga
Ok, n'a pas pototé, papa Tika, tu as ça vina. Mais non, qui est classe, nous avons un sala na zuité, examen d'état. À finir, nous avons zuité, nous avons continué kaka. Nous avons continué, nous avons na zwaka. Mais ce que les papas moni c'est quoi qui m'a dit que tourner, on a dit que musique parce que soit biso biloka maman linga to sala. Papa moi autant la maman comme si papa binga, Rose félicitations. Mais papa zo kalibanga te ngabi papa bolinganga ngabi papa bolinga libanga mais papa faut lu bate na do bwaka yo apesinga ateinga pe abi bonne chance vraiment na musala ba camarade de famille ba féliciter yo penzo zo sa musala kitoko continuer na ngome ye baka ko banga nzabe biso na famille qui cité so ngo kende liboso sala musala biso to zaliana pour nous soutenir yo depuis senga Fox. Ne parce que force par rapport à maman ko atiki o évoluer ne yo aka toujours pas maman linga pas maman linga non ça là pas maman linga na umela ki pas maman linga na umeli et pas maman linga na bandi na 2000 na baka 2007 ti na 2010 et umela ki ya dossier wana to soulever na kati ya ko maman linga o tongo zara ki ne na rappeler nga mon tongo lobby il est important au moins de l'ona na biso déjà ba combo ba peso za rosi mais ba peso ko muchopi utaki pa na muchopi combo na ezala ki boye let au tourner so que montage parce que tono le kan na l'époque yana to le kan na Congo web siko Chabani comme Congo web azaki sonde ça yé akena montage tu entends ba monter et tomba ka tableau nanga siko so que tomber mais la petite opinda ninga na loko muchopi ah ba lu yo solo boss non il joue bien ninga na loko muchopi asaka leste na tableau na ninga na ba lu ce soit ina répétition yango yo boss alo ba ninga na ka loko muchopi ngabe kuma bebe poni na bonanga na obo yango na bonanga ndesi ko rabi mwana mama linga ye mtazaki chef na biso ya répétition na ba papa kuwe rabi mo muchopi sen ngabi chef na bonanga na bonanga kubwana abi muchopi sen ngabi chef na bonanga kumna linya wote benga rosi ubenga muchopi te poani ndoni mama linga pe aoyoka na jouer mwana mama linga na film même tableau mama linga ba vena mama kam il faut benga ngana zo masanga abi muchopi kara muchopi aisi papa kata no caméra muchopi yo rosi ngana obenga yo mama Como de muchopi te mama como muchopi te yo mama ngam na bengo muchopi oko luba como muchopi como nani makambo na koti kaka muchopi ba ndeli deuxième prise muchopi mama na koti na servi ba tala mama ni ama bele ke théâtre na éviter mama na servi ba wana table muchopi lobi nango pièce leki lobi na taka te muchopi ngabi maman, comment vous avez fait ça? Maman, c'est quoi? Comment ils ont comment m'appeler? Mais et puis ça peut battre sous ma caméra si ma combo. Donc au jouer ngana yoboé, mutum sous na poto. Référence à Kanye Muchopi. Akobenga misusu macho solo nana posa fille mobe o jouer na Muchopi. O ba comment moi comment eti na te mais na mémoire batu ezali. Nde yango wana pe sanga makambo na kombo Muchopi. Ouais yango pe so makambo to muni obi ke tempo mo major zolo bisadidi na pêche mo de sous les grands producteurs idole ba te belé rêve ba te belé lelo na donc on est pour ça banzonzinga belé na ça les belé surtout na CD belé vraiment na zaka reconnaissance na mama linga na major zolo parce que mama linga mtamimenge pas major aipsi major au mwana mazwai major atianga na film moko ezaka mobembo na jouaka ka tableau moko mobembo na jouaka lokwa ba cousine ya ba président Caleb mama nanga kufa bateli ko mama nanga kufa na mboka Caleb au tipoto yesko mutamuta loba likambo azana oposa ngasko na betelo monga ba ma top kalunga na kacha scène siko comme na tourna na talinga belo na ko luba ngabi yaya na mincho neza bino na ko luba te belete parce que baza bitorola basoda ba luba ko ba bitorola basoda mo boy kale ba major sko bi non malika na film ani fo ilanga ana ba mai mo abimisi na au moins que tableau mo ko na ebimisi linga ba président Kaliba bi mama linga obi ke fio a joué ka tableau mo mais a joué c'est biso parce que na jouer c'est bango ma to pa luba pa ma to pa bisi mama kanga mané ay bo jouer ndesco major taka major il est pas lui qui produit les major maman monyesi malinga pesa na numéro na mama linga problème était PC ndé comment est-ce que ça au tipo mama linga pesa nga muchopi mo comme ça pas bengi major abengi malinga on a zaka na esuti
maman kabona mchopi alukisiko yemoko azinga desco na évolué kisiko major abi aloko communion indépendante au travers na groupe monté tikanga mona bimission siko desco na commence comme moi na major siko mais na film o bimission mchopi na poto film bana chafungani pas major bana chafungani ona jouaka na kindaki boma na zaiki makangu ya papa na biso chakala ya Joni tokina ba président de Adina boma tokisala folie ngai mama ebakata na papa bidibidi bazoluka ngai nga na kimi bakamari na ba orgazi na pesi mbote na ba de orchestre na ngola ba bisi ba parents na ngaki aussi azui tata mo chipoto mais ba kene eko de douanier biloko na boma ba mama ebakata balongwa kishasa ba ke tiboma ko zwangai film na chefunga ni esala ngai ti le lato batso ba obinganga muka mchupi ya chefunga ni comme munene pour référence voilà ya ngwana après de ko sala sous film monsieur sala ngali sur makasi deuxième regard to jouanga na Bellevue ba camarade papa chef azali mobala Bellevue honorable député film ana c'est sala kisungai makasi na ya Blaise Makoso ba film bel major bimisanga ba film belé si ils arrivent à retomber bien moi ba possibilité mais ça et non ça là parce que oui on est qui CD tela ka CD na YouTube est différent il y a CD des équipes na major pas major na série c'est soit qu'il y a un mois ça là 4 films tous ces films soit ça les 6 c'est que il y a 5 allées na 5 ans stopé sur $100 au moins essayer papa bomber la nganyos les non 6 ça bison que c'est ka bon moi pesi bison nyonso mbala moko so moi aime super talipe et bimé belé na katio na keno na otinde le moins l'équipe na flat a pesi oui major penda abimisa nga vraiment major na zapna vraiment voilà ça je me sens toujours na major bisadidi na pesho mbote lelo toujours moi mokili comme ya mama linga na lisolo wana parce que obi ozaki da moi aya fongoli groupe nesikati l'air a fongoli babati da ko lika premier film ya mbuti ngana yaki na mbuti ça dit combien 7 ans 3 ans na sali 2007 à 2010 2007 2010 bon na choka témoin ya ma kambo rapport expliquer biso c'est réellement pour vrai ba moment oyo ya makambo parce que ça ils ont rôle baté mais na zone c'est ka pour lobby ya on linga Jonathan Dario a lancé les biso image na et tozonga juste après Katine monia a sengo ba baluka ni zaki ni kolela mera baluka na mabele papa tili banda pula yana yo vandi pas juste so vanda ka be porte funga pa mera koti non mera be pas mera ko inasi mera bando lela na mabele bando pa bimiti libanda zunguru tamana to pusa na mama nini na buzo sema Katine voilà image d'autre talent on expliquer parce que tu n'as pas avec classement tu as vu que handicapé avec ici mon habitude que biso handicapé au moins no malinga beaucoup là qui avant pas voilà biso fio dingo ma fallait pas tourner na zaina kin ba contre les gars qui est belé moi des thèses les émissions na été mais quand tant que combat DiCaprio nous banane c'était comment la famille vous na ba DiCaprio na maman na carte clic tu na vérité c'était quoi oui DiCaprio azaki ndeko ngana ki DiCaprio ko kutangai to c'est qui bien sa famille mutu na mutu azaki na ba destin na ye l'air amoni ke erne ekoki asini nzela ke DiCaprio akende liboso na ngai l'air akei na yo ka ki DiCaprio akoni ko manke mama ba diko finga mama temanga pena makambo na kipa na ngote na kipa ngote ndine yo mona ki makambo ngo ekomi likamni o DiCaprio boy bana mama pe ba sepla pete msusu DiCaprio soka le mabe parce que msusu DiCaprio ndenga lobi ke mama soka zo baluka mama zape zo bate po aboya yo mbala moko c'est que yo pour le bel ki mabe moko bo e blessa ki on mso boya pe ko jouer que le abi na carrière ndé zonga moi si ma c'est grâce à maman linga c'est à cause de maman linga na éviter et wana na oyeba te wana il faut maman linga kaka na DiCaprio ndé ba oyeba ngo oui po nga na yebi ke DiCaprio mama ande ko boya et comme qui bana pe maman ba sepela na ngote ti lelo pe ba Sara ba sepela na makambo DiCaprio lo ba te chaque fois na émission parce que DiCaprio lo bi ke ngana maman to za na problème te to senga na déjà pardon maman pa lo ba ke oui DiCaprio za mwana na limbisa mais ce qui ernio soto le kana on a TV to zo lo ba on sait que to limbisa na biso te au moins te ke likambo e no chaka ka poto ernio wana DiCaprio azandi ko na biso wana maman linga za maman biso ba moment pe makambo boye baka makambo ngo na yebaki kaka parce que ngana yebi boy o ngana yebi po epesa moto parce que DiCaprio
moi ça bota na ye espoir azaki libisha azaki moninga na biso na groupe azali na moninga groupe parce que mama linga ande ko linga teke DiCaprio azana espoir parce que espoir azam kola DiCaprio na age mais bolingo qui paraté parce que mama siko tela mama au mona ka te bolingo te espoir o leki na yo o leki no pourquoi azana DiCaprio azam mwana siko DiCaprio pe espoir porter la question même sur Mikolo na lingi ba PCP passe madame na zona nga DiCaprio parce que DiCaprio mtabande ko ba espoir que je t'aime DiCaprio batali oh espoir andimi poni parce que biso tozala kinga na zala ti mama linga avandisa biso nyonso tala ka mama avandisi biso nyonso mabala wate muchopi leka espoir leka rabi leka batunyo alekisi lexi biso nyonso mama nga zanga mbale ati parce que ngapi nafana na ndoka mama linga na ko boya ngote na sera na succès rage bo utambo na mama linga msusu bitola na basara au moins vandi na ndeko mama DiCaprio pe azeki pe ko mo pola li pe pa mama to boya ngote to biso to lia na ndeko mama linga mais là maman lobi ke l'air bo sangani bino nyonso abo komi papa moko mama moko bolingo te siko l'air apekisi bango bayoki na cause ba esi mama ke mama bazali nde mama siko comme ko loba na bango siko na kanda wana siko nde bango ba sepela kite espoir pas ke DiCaprio pas lobwe nde ba guerre na bango na ete ko sama na sima après te ko ka ke espoir komi na zemi ya DiCaprio nde ba bota Petit Prince ozomona mais nzambe ezaki destin te ba kabona DiCaprio pa bali mo snebi mususu kina na abisa espoir na lobela oni obotina mobali fallait pas continuer nde biso ba mama abino to botina mibali na biso to vandi na bango so yo landa ki DiCaprio am susu pona succès DiCaprio zena kwa mimona banzonzingi soki wango te eza bolingo bino mibali omoni koto wango siko o problème o ngana yebaka mais le reste ya kofinga na ka banini wana na yebi yango te parce que vous avez victime ya makamata ngolonga pe pa mama lokwa pe zako simba de so amoni pe sika moko ozolingo tourner te c'est vrai ou c'est faux ngai obinga leketu eloko tilelo na numéro na garder combo leketu ngapi na souffrir mais na souffrir était parce que na évité moto asala ngai c'est quoi osomona ngai l'air nga na longo pa mama linga mama nanga mama nyonso ana droit silika mobali okuti bokabo na ye msubo luba na pete nga na mama pe mama silikela ngai parce que na kataka pe film mais ezaki na bandeko na nga na kati ya groupe parce que mama l'air abimisi ngai ba ko benga nga na banzonzingi omona monsieur za mkola répète parce que biso doit répéter mardi na jeudi mais na koyebisa rabi mona mama parce que nga koma ki chef ten na base discipline na kati ya groupe et tant que chef photo za ba privilège moko boye soko ki sika au signaler chef mama kamboze ki wana moi na kende mais kende nzonzi pourcentage pas mama lingezala ki mama ndeko zo pourcentage osomona mais na ebis na benga rabi na tournage anzimi wana butu après na tongo na kena tournage na kitambo baninga na ngana biso ba benga o chef nga biso ngabité na ke tournage l'air rabia yo disciplinaire azate moni muchopi mama moni muchopo bimisi moni siko muchopo ko négliger musala baninga na nga basu courage esa mama muchopo mama habité aussi muchopo kimi répéter ce qui muchopo kimi rep c'est ka obela babité mama ake tournage na kitambo baninga na ngai wana grabi mwana mali ngabusani ke ahibisa ki osenga rabi siko bi o rabi wangana na bomba te to solana biso de kitoko to zonga na bien rabi muchopo benga ngate siko camarade na biso sumususu azora banota mana rabi yipa courageant o abenga ite bwana à l'époque na juma mutu mo na Londres aso sala ngape bien wanga obala ngai luba pona yet ndim ta mo sala mutu boy siko na ekome lokwa mo eloko mo so ina répétition boyaki boy to sali bino fana kasi bat na kati ya groupe wana baneba zoloba baninga mba groupe oya mibali misusu mikolo na biso bakombo nani na ngapi na bango na kipa bango te ba o wana bazala te basuka wapi baza su te bakomi ko diaboliser parce que bolingo mama linga de pesa ngai parce que nga na groupe mama linga soki ni film c'est que na 8 film na joueur principal bakopo mama ba Diego musique là toza ba Diego musique ba faski wana mama ba Diego batanga biso bakombo na biso siko baninga na bazana posa bazwa siko place nanga so poni mama linga aka muchopi poni biskas to kenda kaka mama linga aka muchopi toke pa Mathieu Mobindi ngana tikali na sima azo tuna ngai mama ya muchopi yaka o mwana parce que mon petit modi ayebeke a soutenir biso na danse na ballet parce que ngaze ko bina pe na ballet pa mama linga étoile mutu bakanga te
bango basala siko babebisa mama linga mutema mama kambo moni mwana yo pa mo sepeli so moni mucho pe falunga kagro ba tu sipi bena sango mucho niveau mama lobi ndimo bakabi ba lobi c'est pe lozongi groupe wana ngamo pe na mo senti que mama est bonjour maman te ko ba islam sala ou bien botiki musana siko na comme le quoi na comme de quoi na senti le quoi n'est dans ngate film même sur ce rôle zena ba tableau belé ba dimno ba tableau so ko kenjondi ke na yo occupé ngai souté siko batumba mo banjo sanga kaka baninga na ondi ba bibisi e pa morale pa mama linga ngabi sava lo ko eza bongo na vana nga na bibisi mama so vanda na place bobe bana mama wana za mama na yo tika na okasi tika théâtre nena tika ki bake tourner tournage mboka bake tourner mboka babengi mama mati siko muchopa yete aya kali susute njoka ningani na vanda ne mama kama bite mama na ngamo na sola na muchopi de mama kama ipa na ngana ndiko lela mama tala boy bilo mususu na na isa binote tala boy mama kama bia solo abi esi ngamo na sola na mama siko mama kama kebisa mama linga sali passe abi te ona za mwana ngai te andi obenga ngai yako zonga musala déjà na monaki mama naza bolinga mama pa oza na bolingo na memba misusu toza la pita bien entende na eko tika na ngai mais batwana bakomi ke mama mucho bilinga za bonga komo keke pa major ba bisika so enda ko tourner akomo ke kuna siko mama linga siko bi c'est que mucho pas que koloba mabe nanga et pas bad ozomona mama za mta imaginer mama show mama ko sakete mama timba makazi mama linga ndaza bongo ko c'était pas so telo kana longa bi ko ko sai so le ba pe vérité ba moko mama pe lobaki que major mucho pa mankinga aso manke ngai ngana ko jouer na muchopite nde mama linga ayeko benga major soki muchopa za na jouer na été parce que moi naza impoli aso manke nga mama major bi botikalo manke ngai te major petant ki papa asepeli na ngote abengi nga mucho pourquoi yozo manke mama linga ngabi major na manke mama te na ibi lokote na ibi te moto nini oazo ke ko lobela kan ko ke ko ibisa mama mabe mama va inanga mbule bele na fande pa mama nga jamais na ko manki mama ndé ko sala ki na tournage boy tournage on tournango na beau marché na guest house nata mama ba benga pembeni ozi mama bo jouer na il faut zonga mama bo jouer na salini babi yumo ke ko senga mama pardon na ipa mama uzo mama na ndiko lela mama yum to bi misinga siko mama ngokanga carrière na mama na yebela ndiko lela mama ngana yebi na ngelo côté mama likamo nini mama taka mama yo lo baki boyete mama ngaite yo lo baki boyete ngaite mama bi esile na yoki na limiso za mwana ngai major aza mwana ngai mais mama limbisi ngai abengi pe bana rabi makambo bakoseli muchopi ya solo ana parce que taka bana mama so balobi mabe moi yoka bana mingi yoka bana makasi pe bana epi ba isaka pe mama ki so balobi mama boyete bayoka baona ya taka za famille mama de to sola bien to zonga na bien na tournaki mais film musu na joana mama te ba changer nga rôle mais sengi ka to kutana kana mama na scène moi je rabine mama lingana na ebite kolobise kate kasi na kati ya scène talaka mama pandimi mais là to koti na scène kokoye au moins elo mo beze kati mais mama etela ki abi uza mwana ngai alimbisa ngati lelo tout ça bon terme mais ba message comme ko ila major ebite mucho pazana kiss major mucho pa ndoki au moins ningo ofula yona azo envoûter yo major ba muta obanga na moni bino se photo ke l'église abima ngam talibo so major la linga ko l'église abima mingi abengi batu bandoko manisi na yo muto plango na oloba ba Gabriel balobi na ba Nicole major mona bato ekara lelo kisi nini soki ndoki ngoni to voyage na bango to mona eloka mabete to fanda na mona bato mona eloka botika ba olinga babesa mwa bato carrière mais muto puis so to yebisa yo zwa numéro oyo ofo iluko yeba mutu nya zo sala ndi ba edaki bazeki ba pa Johnny ba sepeli na ngoti bato bazeki ba bité il faut major faut pesa numéro na bande ko benga numéro ngapi fona ki na parquet mutu onka ngasi na juillet ngana iba to fani kamite major botale message musei ako major ninga ndio banga ngamo major na ngosi tanga major mucho paza ndumba ako bebisela onini balobe beli na banda kulela omi kolongo e bebisela nga musala
nde major abi ata basali bonga na oti côté poto déjà banzinyo nga jamais na oti ko nga biso do kande bato poto ezolinga nga na oti côté mais ozo sala bongo yo mo lukaka ndeni oyeba ti lelo to mesi okutena mama mwana nga yaka mama sumila mama na okanzala mama linga siko bato wana bati parumi na son ba mo ko benga nga loko zindini nga na ko comprendre siko bato ndi basala kanga mabe ba ko mikoko ya ko benga nga ndina isa mama vérité nyonso de mama bina ngai kolanda bango te mama pa longola bato wana nyonso basate de mama koma esko biloko esepelisa ko benga ngai mama omikoyisa mo esko moni tu pa mwana nga otikala ka mwana nga nande lelo pe toza mama na groupe salongo tozo evolina mama na groupe salongo mama na nga penza. Voilà, merci d'avoir abonné tout à Congo Liziba TV. Vous comprenez l'histoire parce que vous avez dit que maman vous en avez un problème, vous avez traité maman de façon ébélée, vous avez traité maman qui n'a pas de bébé dans le groupe là et rendre tina les cambons tina suka. Donc je sais que tout temps ressources tout le monde suna ba bilo ba tout ba bien rendre zone zingté aux hommes na souté du comment on CD kufa qui kando dis-moi qui tout ça c'est non ni. L'air CD et Koufi ba chaîne YouTube et Botami. Ba chaîne YouTube ngo batna batu batay mis boami balé bonu tamutu abendi muningane abendi muningane omone loko yo leke esa mabe makasi batu belé ba obebisa musala oyo film otie film casting esenga bino wiki role esimba muchopi role esimba mutu kingani mais oboyi ko tianga otie mutu mususu wana pe ani bien njoto ne ya succès déjà a chansa les batie pe epesi makambo YouTube on peut le comme non atana musala atana ndako na téléphone mutazotala bato mo ba tsaka biso ezayaki te siko ngape ko zina pe na tante na banolela ke leke tsanga ko tsanga na poso na tia fo za na mutu na ngai bo neso aleke bani ba tournage bo tsanga tende to sola ka boy mais na place ke na bando lela ka bato tsanga na film te mais za bato mususu ba producteur ba moko tilanga muchopi mais ye moko pe le bien mutu pa voyager ndesinga ba voyager tanga ba lebele ba loba ke muchopi loko abota asala su musala te nanya isuko ekobota nde ekasanga carrière so bato balinga kaka ke nabota te nazala kaka na vie wana bando okantela biso non nabota nazongela musala nazobota nazosala musala elo moko ezochange nga eza te na YouTube nabungaki parce que bato misu mpe okada le vie da yimna na epe ngai oyeba pe te ozalaki problématique ou quoi nazalaki bien na mutu nyonso nga na ebité yo zaka na milé na biso na ebité so monanga ba biso ke muchopi na mutu baloba na te na yo ko na ntere nga za nga cool eza to boke to lié to meli na bini ambiance na nga c'est tout na koti ndako na koti de discipline nga siko batule ba ko sala ba clique ba groupe nani makamba ba contrat monsieur ki ko sala ba musu ba ko mokanga makaba ona ba siko yo singa ndeni oyo kota wana ndeni déjà moto déjà comme ndana camarade oyo tozaki na CD mais atiki na CD akomi na baninga bo basali oui basali click na bango ngapi na vaina oui wani ngozo manena otambola ozana 6 likambo wani ngozo otambola na bango des ngana serum des 6 makasi tozaki joli orgazi joli walelo joli wamna camarade na ngati lelo peut-être ya visa de visa oui joli walelo camarade na ngai tozaki na yena orgazi ba 6000 na serum ba darling au moins biso wana ka tozaki soko moni biso ka wasu ba talika ki ekira bana major les amis tozaki ka biso wana voilà après to koma ki pe msu belle vie moi ka belle vie to ina matonge tournage to kutana bango to zana ba belle vie ozo major kala wana pas major ndi tozaki ka ba mi wana famille bota wana nde YouTube le reko koma ba chaîne na fandi na ngai ngabi oka muto ikoma ka moko so ba bengio ba kanisi so ba tukutena mo matanga be mutupi o tourner o tika théâtre te o faut jeter te na voyager na ni bo mona na publier na Facebook au moins so film mo ba tinga mais principal to mo ka ba film même so ba 5 tableaux 6 tableaux ndi na so voler kana ba tournage bo benga ka ya bongo ngabe fipe eloko moko te nini te belfi pe tono sola te eloko moko pe te kata te problème pe te on a raté contact tout le monde a raté tout le monde a matanga belfi ndeni bien mucho pindeni bien belfi atanga na film te tout le monde a raté eloko moko te ndeko saki mukomo bende belfi abenga allo mucho pe faut tourner pas na ngai j'aimerais qu'elle appelle mon dis-moi qu'elle déjà évolué ça évolué écoute bien na moi pe otindi na on peut la publication million ngabi mama ayo tourner na benga ngate asekani kaka ndim comme si na vandi que c'est na fête oh mucho pe faut tourner et pas na ngai jour bo na pesinga pe jour le na yona film on na biso titre te
abi nango ozafi ya songi nazali na perruque na ozi longola perruque no coiffe no kala na mona que SCP senga longola perruque jouer kana kunye oza role bo songi ndele na niati yango par retour de Bellevue abi rose ba numéro ce que Bellevue binande mtisiko ko sala ngo suma kamp na YouTube ba Bellevue la mona belle ba jusqu'à ce que Bellevue filme mususu nde yango na Bellevue mte ko fongola ce que kumba chaîne mususu ce que ndi ba ko benga na nde pina ko zonga lisusu tout le gosenga merci na nani na micho kende tililo vande ki ovandi bo travail soute odoni au malelo azongi si mucho beso na scène merci pina ono senga ils ont Bellevue parce que Bellevue rôle na joué qui songi on dit imbécilité film imbécilité film on a été on dirait déjà na joie de quoi dans zonga déjà parce que na chaîne musu na sala na ba émission na ngai ya moi chaîne ya mukie mais il y a Bellevue et puis ça makambu mba émission ba chaîne musu ba ko mo ba producteur na musu ba talaka ba ko mo il faut tourner merci non plus na Bellevue ndé ko ça ki ba niko chege pe ba ye ba le coller set ba et non tant ba chaîne mabe non pas problème ça ranké ba le coller set papa na nga Johnson Muya na peso moté Daliena Bopé ba Jolette Waikwa ba Nathalie Kalaba ba Zebele ba Keren Mayala tubango il y a aussi bah que peut bien baninga il y a YouTube parce que tu les as terrain moreza glissant tu éviter parce que le nani TV bon tu peux la chaîne d'être et puis ça va manquer ils ont la puissance si quand tu as na YouTube ngo bato côté de bonne scène tout beaucoup tangi mukolango OK c'était comment na jour on pas Bellevue na likama voye za ka sombele sur likama baba ya ti ba yembenga bien baby mo ka kiani ka muchopi ils en ont encore bisonde ça top parce que bon déjà ba commentaire déjà zala qui déjà mais Bellevue déjà elle déjà nga déjà muchopi c'est ça parce que les jours en haut to je na malé lettre tourner malé abi Bellevue au benda les amis tozongi équipe au benda ezala Bellevue abi ya dadi to c'est kaka bon Bellevue na ngabi Rosie film on na monera niveau kendi parce que pour jouer déjà biso déjà so c'est que ça va te ramener au salle déjà bon déjà bazali de babina film Rosie yo benda so que raté c'est que ngabi raté le ko za YouTube na ba tu pas commentaire mo bazali na bango Bellevue abi Rosie ani to yeba yo ngabi problème te na journée ba table mingi te so que 8 à 9 bon commentaire Bellevue aussi kabi Rosie na ebite ngam na isi Bellevue niveau ba pele ba benga ngai siko batu wana badoki voilà et bango ba ka no zaka ba moni to moni muchopi to moni muchopi obi ke ba tu so le bisangati ba le bisangati ba jeune fille bon rôle ngana zaka shonga sala na aussi ba ça déjà en kati est-ce que nganga dis ba mimi ka bongo ba jeune bango olanda mimi nante nalanda mimi ndeni mimi muchopi sila coquette jolie babani sabote omoni otali be mimi akape na je wana karambia kana musalo nani obangisa ngani muto obangisa ngani zate nani open ngana obanga pa sila na joana SB ayebi bien jeune nga makasi ye mo utanda lo baba muchopi basila lo baba muchopi alobon liboso ya Rémi Kilola c'est na kosi na éviter ye mo baza soka tala émission batiaka rôle mo boye wana na sepelisa mutu mo be pas isimba te ba ici la beau journée muchopa ya Rémi banda kapo nitilenga muchopi bona non na jouer per Rémi te est-ce que Rémi abi nga mona eka nga na ebi no jeune makabi abizelo au monde to beta ne Rémi abi ba excellent masanga siko mimi ana mimi sila coquette jolie muchopi pas muchopi ba ko tia biso nyonso bata show mais ça mutam tobimisa fuina lo na ye zina ba tumso pe o bandi o mo ba lo mabena o se ki sarepe bele kutu surtout mikolo balibi na ngani kasi mwita zo na YouTube aito simbat mais mutastimi ngeza nzambe prophète onisi nzambe pe message yango il fallait utakuna biso na biso mais uti pa mutapoto nda tindeli kasi teo kisne bandaka la kisna na seka yango mona na commence ko tanga prophète nango nezi makasi muto ayebi prophète nezi mais bi force na ye nga na CD na simba kisi te boka na YouTube na simba kisi c'est bon pas mikie ya mikie bambonga mikie no simba la kisi ya nini
oye bina na tournage bonjour bande quoi ba mi bali ba ndeko so ba se sepela no mususu penza boye au sepela no pa bi kem so ozo étouffé non étouffé ne loni bon tu as besoin de scène be d'ailleurs de ba yebi o makasi déjà ba yebi déjà chez nous mutu ba yesu na chaîne mususu boye il faut commenter pe et mata nga se dana sali top se mutu ya liboso na ya yesu na likolo na nga non silikate mais ça ba mususu na matanga ya dadi bina boye o sati bina ke o bina lo bisanga te pe ba na fête kuna na salle ba yebi bina ke ba obita omonye asepelite on est en le ça on chope que si oye mo ngamo pe na vandi bina ngasi na tema na zana ngaboye ko babi oye bate zale king oye na YouTube zale king Mimi mobimba pa na ka bongo. Mimi kama na nga tozani bien. Non moni mobimba. Bat balobaka bon mona ba commentaire te. Se ba tie mimi ba tie sila. Toujours maintenant on va des commentaires. Na mimi. Te nga va des commentaires ite. Nga vanda kine Nicole Bakata parce que Nicole Bakata to vanda ni le pont moko. Ye liboso ngasi. To ani le pont moko. Na bandal kuna. Na bandal nga na yi. Siko ser na nga kati mboka meto mona na passe ye pa ke tournage ka ke tournage. To kuta na kana fenêtre ni na cuisine. To likolo sokola. Nga so na vanda na ba Ange Maïs. Na vanda na bango. Comme ça o tshelo ba problème bo za la. Na vanda na mimi ndeko na ngai. Film moko ezolika Baptiste to jouer ngai ye na coquette. Ba fille mi tout ça là té. Parce que là on a YouTube Amino nan peut-être pas il y a des collègues parce que ami au monde na bo za la zapper bo passer ba mo. Ye Nicolas Amina ngata ser na ngai. Mais Amino za nan. Amina ngaza joli walelo parce que ngaba na boti ba mibali. Mais moto yo atika ngate na hôpital azwi bilamba na ngazo nika ya bani yaka joli. Na ba te merci na ko pesa mo amo swana. Siko souci ça nga makasi obike na meka ko bundela kamera na nga joli na YouTube. Ba to e sala ma père. Oyo to zongi siko ka komandi obundela bato. Siko na tali ke sina mina pété. Cet espoir na kita. Ba yo tshelo bakal diva bato. Mon mère pas yebi amuti. Mais na ba kopo pe mususu nga na salaka parce que biloko ndo dans YouTube chaîne mususu pe ba obenga pe na tourner. Na tcha joli. Ayebi yango na tcha kai moi ma ya ka te muketo kabulaka. Mais bisi quand ce que minene ba bina nga yo to ba obenga yo ko bundela su mutu. Et me ba ofina yo. Mon client grave faut banga parce que mon terme ma belle hypocrisie vous avez que hypocrisie ça makasi ya makasi ngamo na comprendre que balinga te balinga te o sati mina ki mutayebi so ke rozo tourner mardi wapi na peso d'adresse lundi je l'appelle lundi je l'étais comme so tele mso azo occupé o rappeler boye au moins so obenga yo mais après so film makamunyo so mais film on peut me chaîne on de s'abonner moi pe rolongo yango wana rolongo ndati mutu boye ngape problème était. Mais ba retour comme au salade. Il y a au moins ce que ba tout ce que ba mo senga ngai. Pas na ba ka hôtel nzambi na foxete. Parce que les loko sozo foxete et non c'est plein na ba tout soso. Andimi pas ani mukala na yo OK pe tournage boye pas zal. O c'est ko figurer. Et puis c'est mon pe makambo. Et puis c'est mon pe makambo le pe ba bazu pe ba chance. Et ba mikala. Aye pe bo mucho posa tournage ya landanga. Ah non le ngi na pe ambiance na ba ko tipe na tableau. Et bo télé pe des tableau 3 tableaux. Ba ça va na fille pas même na théâtre. Nga baninga pe mo pe bazaza na même ba collègue bazape te na ndenge ya groupe ya kini nde na mima na mima nzonzingi ndete nzonzingi mais na comprendre musalo obike bato musupe so memi bango bakoma balukela bato c'est ça non mon ba chaîne musuto au travail moto musupo obeteli mkolo chaîne pe a memilera amonika muchopa bi est-ce muchopa ko gérer chaîne est-ce que muchopa bina so ba pesa mbongo tournage ko cadrer bato yemo pa balukele au moins que musalo tulingani teleke c'est ça tulingani ça peut biso tulasa biso misala ba ko manquer biso ko ba n'importe quoi pour na biso ba biso mo sala ba mampo singo sala na ça ba onka ba guerre ngana sana internet do belinga na sali bo sala ona noté na ko calculer binote ba temelo bo cha bo bela ko mbenga patron te so ba benga na patron te ko mbenga boss te so ba benga na boss te ko mbenga star te so ba benga na star te Staraba vina bino yo rêve na bino ke vine panda la kechu. Mucho tout d'abord checker na émission na biso, to na suka. Félicitations d'abord parce que eza ozongi o samsano kitoko nous avons sepena ba jeune ayo ba théâtre nyoso bosala o tangi et sepeli singa bi ke ba abonné belepe to bi ke so pe dio le 20 ans ba sungi na mois d'avril to ça ba film masika na Leke TV officiel na chaîne on a les jeunes producteurs na zaka aux avez parmi bato to ko be parce que ça directement ya bato mo bien pe o banda projet parce que ngaza mutu moko boye
nalingi bato balingi ngate ya de bitumba bakoma na okuta mwana nzambe bamenasaka ye te po ata baoyo osangana eloko nayebisa yo ata batemeli oboye waka yo parce que section ça bango bete biso histoire no oyo soki moto akosila mengo ozonga na youtube te namona bacommentaire bambo ekende po soki nzambe azalaka te mais décor abima te osala mosala na ye mais aida mpe abimaka te toyinanaka bato toyinanaka te mpo mokili eza mpona bato boyinaka bato mpona nini bolinga bokompa to po alinga naleka nde moto na mosala te mosala bato te tokende bongo mai ya koyinana okoka te natali te tala mabele asali bolinga fona sala re na zotenga fona sala wa c'est bon mais ce qu'on onweringa okokanga te moto abundelaka nga azalaka nzambe nyonso bosala bacampagne na bino nazala star ava bana komokangama na bacomédien nasala mamu na ndenge na nga oyo boluka nga na kweya bwa baparent na nga te bwa banzambe na nga te napesi bino 2 mois bosila 2 mois boshite na mabele bopusana na botala bino kaka bopesa botuna basanga misusu bazala moleli bomona bango susu quelques messages na bato baopesa yo mpe tala caméra na biso zoome ye yebisa biso eza na acteur nini to actrice nini to moto nini na monde ya cinéma oyo ashoka Muchopi choc na yo malgré otika malgré olembisa malgré leka nango oyesa biso eza na moto nini oyo ashoka Muchopi eza caméra batanga akombo te si eza yango kati eza problème te d'ailleurs bon ça so bika bashokanga ebele ata moko toyeba kombo na te no tanga kombo te aza mwasi to mobali oyo eleki choc yango makasi aka moto libala na Londres non même pas obi biso leto bande ba succès oyoyo mboka nyonso parce que na mwasi mboka nyonso nga alia mbongo ya bato ok papa na nga nono leke oza TV to ko lo bate papa na nga yebisa bato misusu ke yo nde na omoni loza serious yo na Rosé Simba kita kin bovana oyeba ye ozomona babiso so ndesi ko bala penda ba poto be tongo sa pour famille eza pena bato misusu baloba pe mabepe bakimisa pe bato asingi pe asingi pesa ni wa Rosé alobi pe mabe na baza pe moto patangelo pe kombo ndisinga mikolo ba otangela na bakombo ti lelo ntowela nini emsuka babone wana merveille mabika première dame bafini baosepelisa na micho tengelanga ata 3 fikaka sans rancune oyo osepela mpe na jeune na bango na micho na youtube baza ebele ata 3 kaka nga nasingi kaka 3 mpona yo te 3 kaka te ye c'est bon mais boza bino nyonso baosepelisa eza Cardozo mais l'esprit Cardozo Natacha Bola Natacha Nasila SB ye aza kaka mais nalobi te ke bato nyonso te nga dali kotoche Cardozo c'est bon mais l'esprit ya pemi na ye omoni na le temps Cardozo aye akomizaki film oyo agagi acapable te osala film mais aobeta tant Cardozo aye Muchopi aye bato bele balali nga nazalali te mokili oyo moto akoka na vie aza te biso tolukaka to atendre kata nazali na kiti ti ya seme tomosala bakiti po kiti ebe biso mpe nakokaki me nga nasombaka yamba moko ti po ani na osenga otimbela otubela boseka moke bolele ebele ileke tu rêve bajournaliste ya internet message na bato to bazolanda asaranke émission eleki na nde kitoko émission eleki bien vraiment ofingi moto nafingi motu te est-ce que toyokani mpo ton émission toyokani te omoi tinga na kamwe ndenge natunaki yo tobi na te tobeta kaka nayokana nanga na moto te wana mpe na silva mabe te vraiment si toyokani tonga tobimisa makambo mwenge eleke twana opanza baartiste oyoki sala ko nde omona baartiste baozala mpe kaka mpa nanga baoyaka mpa nanga te bato misusu balukaka beze ayebi ki eleki azala bien ndesi nga nayokalisa ono kitoko tomonanaka memba liboso naye na plateau awawa ozomona sikoyo naoloba mabe na yo ndesi nini mpo nondo bavanda na yo te sikoyo bato bavanda na yo mais balobi mabe no bavandi na yo okomprendre te ke ozalaka na mposa azwa succès na yo adiembela mais nayebi nde bafulaka mpe bayebi nde badieminaka naosisa bino demaka ozinga message na bateke dédicace ya bato balanda message na nga eza na baabone famille na ngai bozala biso baabone te famille na biso bandeko ya Rosi oyo bolingaka Rosi na osenga na bino
bisika nyonso ba théâtre ezali parce que là na lobaka bolbi Rosie to sala pe na omona bisika nyonso ba théâtre ezali o botala bo sepelaka bo senga Rosie na ozana pona osepesa bino message na nga yangwana numéro de téléphone pe ezali parce que ba dans ba chaîne pe beli ba fungula wa pe na capacité à gérer chaîne mo quelque chose que le local payer oui non gérer parce que nazali na Keren News TV elle m'a déjà vu bateau bazo seli ba film nga zaka uniquement ba émission mais yo ba chaîne mususu pona ba film ba théâtre ba gag nazali na oboya te nazali ndeko na bino parce que Rosia Kala na Rosia lelo a différent na mama ya bana na ndako na ngai mibale Lionel Esebe na Chris Esebe après papa bon Christian Esebe bambote aku fele Esebe famille Esebe ato kumfela na kufela pe mama botilo na ngai tozana ensemble tozana enda kumoko nazali omanya alias na hotel omona oyat déjà na famille de ma camionnette de to somba de biloko nyonso ba obayebi eleka pe na ba Facebook ba nanga pe bayebi ba Christian Esebe Christian Esebe nagi mingi nanga souffrir pour nanga a souffrir pour nanga a nyoka mi pina bato poto talaka ozela ya poto wana e ya quand même ça le comme yanga na mincho na ozwazwa c'est important c'est ça bambote na ngai na baki motema maestro maembo na Canada na Toronto na bosi ete Beldine Singo motema Franki Ikongo mi a Pepe Rasse babi ba bon séjour na Olibala bientôt là champion d'achat bazan king awa Marceline Kikoma ya papa Roger Touni Mika Zadi ya yongwana na bosanité camarade na mes condoléances chansa mes condoléances na Champagne Bianga Champagne Bianga mwana chic choc yenge mwana Paris est kobungisa bongo papa na Paris mes condoléances ya courage na PCP Violette Dinganga kana secret na peso bambote Titi Kambulu na kati ya Zurich Titi Kambulu na peso bambote boza tellement ebele so na ndiko tanga tokolala awa na linga bino na bato na bwaka bangote nazala toujours na motema na kai merci na babou mais numéro na ngai téléphone numéro na ngai téléphone eza te papa lobate papa lobate ayebi ketina zabu na ola taboye eza ba fan ba batinda bayebi basola pe na ye plus 243 89 98 542 plus 243 89 88 85 542. Voilà, merci d'avoir abonné tout à Congo Liziba TV. Nous avons terminé vous retrouver sur la chaîne Nabiso ya Leke TV dans le mois d'avril. Nous filmer des autres bandes au Roman et Kozala bien. Et dans ma caméra, Jonathan Dario, notre réalisateur, caméraman, assistant naïe. Claudie Lufwini la PC Mbotengandu la PC Mbotezali azangi position moi soki wapi soki baké gosala bien abonné tout molinga qui vient pendant quelque chose déjà ce week-end tozala na Turquie bana tu Istanbul tozala na pona bino otubozela ki ngana ya déjà nazoya fifi miel tozala wana tourner c'est déjà ma vie de biloko la boue dérangement Bogali Bongo mon appel sur Mbote et tout le monde à la prochaine bisous bye. Cabinet cosmétologique docteur Guilain le Bourgeois Zamber le poso au combat qui la poso le quoi ya nyama lokola ya nkewa loke c'est topengando docteur Guilain le Bourgeois azo zongi sa poso na neti na film pour être belle et naturelle fréquentez Guilain le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret c'est Guilain le Bourgeois. J'ai de la peau. Capador ta Guilain le Bourgeois. Ya boye basui wapi. Basero balinga cimenterie vanda. Ta ya kano. Ta ya ndroi. Ta ya kilo wanga. Osui wapi. C'était Guilain le Bourgeois pour voir le poisson. Oh, pour vivre parce que pour les avoir besoin, ils ont fait place dans mon coin. Pour faire une benda beauté. Olingi benda benda beauté. On a la peau à bébé. On a vraiment taille bien. Trouvez-nous sur Boulevard Lumumba, sur arrêt Bethany, en face de la Roban à Massina sans fil. Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Angola, plus 244 93 25 59 415. Cabinet cosmétologique Dr Guilain les Bourgeois,
une réponse potentielle à toutes les peaux malades. Tongo Liziba TV, Tongo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.